Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakuza la Congolais, tous à la fière, Yakuza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. Voilà, bonjour, euh, bonjour, euh, bonjour, bonjour balandi nyonso ya BBC Mpoi TV, ba bonsoir, bonsoir, bonsoir na bino nyonso esika ezwameli bino partout dans le monde. Voilà. J'espère que vous allez bien. Biso pe na ba toujours la grâce de notre Dieu nous suffit. Voilà bandeko, toye lisusu na mwa lisolo. Je crois bomoni titre na biso, bomoni pe photo ya miniature na biso. Voilà bandeko, lisolo eza nini? Wana eza Ursule Peshanga, Black Line, artiste comédienne na biso bandeko oyo asepelisaka biso. Tomonaki mbutu mbutu oyo eza sur internet depuis photo na ye oyo ebimaki bandeko ezosala mpasi ya komona communauté congolaise communauté moko boye mpenza nazo comprendre te Ursule Peshanga elle est née na 1980 je crois bino nyonso boyebi âge déjà Ursule Peshanga elle est de 80 alors problème eza nini bandeko photo tomoni Ursule Peshanga azalaki na poto retour na ye azalaki na filme oyo efo atourne na maboke tv oyo basengaki ye balobi ke non il faut ndenge auti poto babimise mpenza moto ya mboka parce que photo wana eza vraiment na mboka photo wana eza vraiment na mboka ekufeli te toyei kosala polémique te mais on essaie un peu de faire voir bato parce que nga kutu naoloba ke non eza nango faux débat eza vraiment faux débat parce que eza esi peshanga il faut kaka bato basalela yango analyse il faut kaka na nsima wana bato balela yango mbongo parce que c'est Ursule Peshanga Black Line eza faux débat photo ya mutu aza en plein tournage en plein tournage nous avons tous personnage soki bapesi yo personnage ya koloba ke non peut-être oza mwana mboka on doit te déguiser ou encore tu dois te déguiser na façon wana bandeko vous savez ça fait très mal eza na photo mosusu je crois na oki olakisa bino je crois na otia yango ata na na nani wana rc peshanga ka basalaki tournage wana ezalaki na mboka après je crois bayaki kocontinue yango na kin mais ça fait mal ya komona communauté congolaise baya kotelemela kofinga artiste na niveau oyo bofingeli bandeko vous savez que make-up ebandi kutu kala te awa nde communauté congolaise mpe toyei kosutula yango et tout ce temps Ursule Peshanga abanda théâtre make-up ezala te Make-up ezala te. Make-up ebandi ka lobi lobi awa. Est-ce que vous vous rendez compte ya mabiloko wana bozosala? Mutu moko asepelisa communauté, mutu moko asepelisaka communauté, mutu moko asalaka fierté. Mais ça fait mal. Nga kutu nazosepela na nga na Ursule Peshanga du fait que apakoli ne produit te. Elle est naturelle. Naturelle. Sikoyo lorsque bozo ya kofinga na sens que bobimisa ye na présence ya etat na ye ya mosala ou bien boolinga atika mosala atika mosala te parce que nde mosala wana bino boyebela ye nango elle va continuer et puis eza ata na bainsulte moko te oyo ekosala kino insulte genre atika mosala na ye communauté congolaise tozala sérieux ou encore sérieuse un moment bandeko nyonso wana soki toyebi tokende c'est parce que ya deux camps ya koloba ke non esi peshanga na ndeko na ye sila bayokanaka te lokola ekoma ke non ekoma deux camps alors il faut koinsulte mais à la fin de compte naye komona lisusu mpe na bafoto mosusu bakomobimisa ya sila oyo ezosala bien te balobaka très bien avolongola eloko oza na lisu ya moninga tala nanu oyo yango tozoya neti nga moi je suis naturel je suis naturel. Naturel, naturel, à naturel. Mais naza mokolo epai Peshanga, naza mokolo mpe bato mosusu. Est-ce que vous, vous croyez que non, eza facile ya motu nyonso akoki obima na écran boye sans make-up sani bato ebele bakomi obatama na écran na nani na nani na ba make-up. Et laissez-moi vous informer que no ba make-up wana bozotya 2 ans, 3 ans, 4 ans awa bokomona sort nango, parce que tozomona mpe bato bazoutilize ba make-up wana na ndenge moko ya bien te. Soki bolandi indication mpe bolandi baprincipe ya make-up, okoki kotia make-up chaque jour te. Make-up ezobebisa lisusu po plus tard okokoma na barude. Avant make-up eza babiloko moko ya kotia peut-être occasionnellement. Nga nazokamwa lorsque bozwa kofinga Ursule Peshanga. Photo moko naza nango awawa, kaka na mboka, kaka na mboka, ndenge bakendaki kotourne ya bafilme na bango. Je crois nakotiela bino yango. Elle est là, elle est là, Ursule Peshanga, elle est là. Parce que nazo comprendre te, nazo comprendre te, bolingi nini avec la fille? Bolingi nini? Ursule Peshanga jamais ayaka koya koloba ke non, aza mwana moke. Non, elle est déjà âgée ya koloba ke non, mwana 80. Biso nyonso toyebi âge ya mwana 80. Pourquoi kolinga kotia motu mal à l'aise mpona ya mésentente moko boye entre ye na moninga na ye? Non, bandeko, faut arrêter. Moi, je préfère mille fois, je préfère mille fois kekele. Bandeko, bobimisa bameka. Nga kutu nalobaki ke non, soki bobandi boye, ekomi challenge, ekomi challenge ya bino. Bolamukaka makeup, bolali makeup, bolamuki makeup chaque jour. Congolaise, boutilize kutu makeup mabe. Makeup eza eloko ya kotia chaque jour te. Mais enfin, à la fin de compte, bandeko, Ursule Peshanga abanda mosala na makeup te. Tolinga Ursule naturel. Pourquoi bozolinga kodéséquilibre motu? Pourquoi bozolinga kobimisa motu na nga? Kutu na omituna, la dame alekaka nde na baémission te, la dame asokipaka na makambo ya bato te, la dame, elle s'intéresse na makambo na ye, na baprojet na ye. Mais à chaque fois sur les réseaux sociaux, Ursule Peshanga, Ursule Peshanga. Ah oui, il faut kaka po eza Ursule Peshanga. Donc na minute oyo tondimaki no Ursule Peshanga azobisa mpe bato. Ah oui, mais ça fait très mal, bandeko. To respecter baactrice na biso, to respecter bacomédien na biso. Photo wana eza te na eloko moko te ya koloba keno. Par contre, photo wana, il fallait féliciter l'artiste ya kotala Ursule Peshanga ndenge abanda théâtre ntina oyo akomi lelo. C'est la fierté. Mais la communauté congolaise ekomi moquerie. Donc bo se rendre même pas compte ya kotala ya koloba keno Ursule Peshanga age abanda théâtre, abanda na makeup. Bandeko, il y a d'autres histoires tokoki koya kosalela yango analyse te. Ça fait très mal. Toki osalela yango analyse te, toki osalela yango analyse te. Mais lorsque tozomona boye kofinga artiste, elle est là, naturelle, elle est là, naturelle. Mais soki bino bokoseka, bomona bagrande dame, bayaya boye, bosali baanalyse sur photo ya Ursule Peshanga, soi disant elle est là, elle est là. Mwa mwasi aza mabe. Ata bino moko, bandeko, lelo oyo tokomi biso bamosusu, toyei koyeba kino hydroquinone eza mabe, toyei koyeba valeur ya kogarder peau naturelle. Mais il fallait la féliciter, il fallait la féliciter. Mais à la fin des comptes, nalobaki ke non, c'est parce que eza Ursule Peshanga, parce que tomonaki buyibuyi awawa, buyibuyi kaka ya buyibuyi. Namonaki bafoto, otali batampo, otali banani banani, esalaki ampleur sur internet te ya keno bato basalela yango baanalyse. Buyibuyi, soki otali buyibuyi boye, tu vas pas aimer. Eza na ndenge moko ya mabe te, nazosala kaka analyse na nga. Mais ezwaki ampleur te na communauté congolaise sur internet. Mais lokola eza Ursule Peshanga black line, apakola produit te, agarda po na ye. Or, il fallait kutu oyo ya buibui nde il fallait peut-être toya totoka nango na baanalyse awa ya koloba kino bandeko totika produit. Totika produit, topesi mpe exemple kaka ya Ursule Peshanga mpo asimbaka produit te. Soki botali inani buibui bosepela te ya bandeko. Mais esalaki nango ampleur te. Tomonaki yango kaka na page moko ya comédien soki nani yango na Facebook apubliaki yango, mais analyse esalemaki te mpenza mpona koloba ke non bandeko botika baproduit, botala conséquence ya baproduit. Sikoyo na minute oyo bokomi baesclave ya bamake-up, ya bapoudre, soki ya banini, ya bamai, ngai biloko wana nayebana nango te. Mais ole bozwa photo neti ya Ursule Peshanga, boconseille bato oyo bazopakola baproduit oyo lelo bakomi baesclave bandeko ya nini, ya kotia ba, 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 c'est quoi les trucs, ba, ba produit wana soki ba, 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 ba nini, ba foundation, ba foundation wana botia soki ba, ba, ba nini, ba couche soki 3 4 mpona kobomba banani wana. Mais ça fait très mal, ça fait vraiment mal. Mais photo wana ya Ursule Peshanga bana, c'est la fierté d'une femme congolaise, d'une femme africaine. Voilà bandeko, mingi ya koloba eza te. Ndeko azosala mosala na ye. Bokanisa te ke non, lorsque bokoya bozwi photo wana, mutu nyonso oyo ayebi ke non asekaki photo wana, soki oyebi ke non otiaka fond de teint te, balobi bien challenge sans make-up, sans nini, bobima tomona bino lelo, sans filtre, sans nini, bobima. Ozotia te, no imagine mutu otie foundation, otie ma make-up na yo, oye opelisi caméra na yo, osali analyse mpona kocritiquer photo ya Ursule Peshanga. Est-ce que vous raisonnez? Sans l'analyse de quoi? Je suis là. Même pas poudre. Et l'autre mon côté, na tchete. Et l'autre mon côté. Et l'autre mon côté, bandeko. Na tchete, na kaka nani. Nani nanga ya moi. Et fini. C'est tout. Peut-être mungani na koya, peut-être koya ko critiquer. Mais yo otie foundation, otie ba plaque, ba soki ba, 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 ba nini combien, ba couche soki combien, mais oye na photo ya Ursule Peshanga po oseka Ursule Peshanga. Mais challenge eza yo pe longola tia ya yo. Mais à la fin de compte eza yango faux débat parce que eza Ursule Peshanga. Bolia ba fufu, bozwa ba mbongo, bolia na sima kombo ya Ursule Peshanga. Et je vous assure que bokanisa te ke non, lorsque bobimisi ba photo ya Ursule Peshanga bongo boye koloba, bofingi, bolobi tout ce que bokokaki koloba wana, eko déséquilibrer esprit na ye. Elle est artiste, atikali artiste, eza na kati ya makila, akocontinue mosala na ye. Soki bapesi ye personnage ya koloba bima lokola mwasi ya mboka, akosala yango. Pourquoi botenir compte na suki te? Botenir kaka compte ya elongi na ye ou quoi? Suki mpe botenir compte na yango, parce que toyebi Ursule Peshanga ndenge atiaka, abongisaka motu na ye. Mais lokola ezalaki na personnage bapesi, balobi yo outi poto, il faut bima motu moko boye, il faut tobebisa yo. Bafoto yango tolakisi bino oyo baza kutu na mai. Bandeko, boza drôle, hein? Vous êtes drôle, hein? Vous êtes vraiment drôle, hein? Na génération ya lelo yango, na monde ya lelo, bato baproduit ebebisi bango, bato bakomi kobatama na nani, na kati ya bafiltre, na kati ya bafoundation. Ka nde nauti koyebisa bino awa, bokende botala, bomona bafoto ya buibui, bokosepela nango te. Produit se ebebisi etula, akomi esclave ya make-up. Maintenant esclave ya make-up wana, esclavagisme wana ya chaque jour make-up. Or make-up okoki otyango chaque jour. Bino boza si rôle oyo Ursule Peshanga ajoue na mboka, bapesa yango peut-être buibui buibui na nsima wana, ifale atiaka make-up, il faut atia make-up malgré que non, il faut kaka atia make-up. Non bandeko, to encourager bato mosusu baoyo babombi bapo na bango bien. Ursule, elle est de 1980. Oyo bato mosusu bake babimisi bafoto mosusu ya Sila Bisala, moi je n'aime pas vraiment kociter parce que les gens ne les comprennent pas. Aza mpe nzambe te. Sikoyo bato mosusu mpe babimisi ya Sila Bisala, sikoyo eza ndenge bomona te keno boluki débat oyo il fallait même pas. C'est au moins ça bandeko, mingi ya koloba eza te. Ezanga babino BBC, boyeme vidéo, bopartage. On est ensemble. Soki okutani na video eza mbala liboso nano s'abonner, s'abonner ko s'abonner osala bien. Numéro na biso eza wana. Tu as besoin d'appeler maman BBC. Obengi maman BBC. Toza wana, toza besoin ba conseil na bino, ba suggestion na bino. Alors, to travailler ensemble quoi. C'est au moins ça 2024 makambo ya sika. Alors, je vous aime bien, ba pesha love nyonso, na sepe na pesi bino ba gros bisous esika esika ezwameli bino partout dans le monde bandeko. Tokutani prochainement, botika ba polemique wana. Topesa respect na ba artiste. Totala nanu esi peshanga abanda pe abanda pe eh, mosala quand trop petite, trop petite. Asila ni produit ni elke tolinga esi peshanga ka ndenge aza po lelo bakomi na problème na esi na asila bisalu obandi obimisa babote yango nga natika koyoka te makambo ya kotelemela ye esi non. Donc boluki polémique place oyo ezalaki te en oubliant que non aza personne publique, aza personne, aza comédienne, rôle nyonso bakopesa ye, personnage bakopesa ye, tout aza obligé ya koincarne yango. Ça fait mal na communauté congolaise wana, eza vraiment ba faux débat, ba faux débat. Pourquoi ezaka esi peshanga ekende yango bongo bosala ndenge bo asila asila oyo bozosala wana, est ce que moto asila asila te ba ajali? Alors je vous aime bien, vous aimez, vous partagez, ba bon week-end à bino nyonso. Alors bisous, ciao. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tozala fier ya kozala Congolais, tozala fier ya kozala Africain, tozala na bomoko po totonga mboka pona biso na bana na biso.